vreau să... Chef, aujourd'hui sorti à Union Sacrée au Bénin. Na tondi yo botondi mo na mboka. Tozali moko na kati ya lisanga ya Union Sacrée. Toye ko sangana elongo na ba parti nyonso. Kiso tozali parti ya Congo Nova oye kambami na mo na mboka. Excellence Albert Fabuche Kwela. Oyo azali mo na moko ya Congo Central Mobimba. Bazali ko soutenir na sima ya président Fati. Oh, biso na Congo Santa to bengaka Fati Beto Yang Kaka. Mais awa to moni masse donc population ba imasi. Place kutu ya kofanda esili. Place ya kofanda esili. Place ya kota izate moya kota izate. Doza na place ya kofanda te. Donc place il faut mutu ba fanda 10 et comme ba tu ba fanda 20. Donc yimu mu mu libanda ba tu baza ple ba zo continuer koya. To yebite Dadi oye kwa buka na tue kwa buka na tue. Merci. Yango wana tosengi ibo, topesi ibo, tuwa ndikoma na kata mokonzi amboka. Merci. Politique basi babi mae.
musala kitoko ma hem salarial le matili souswe même place ali tambo fakia kitina terre azote sa solution à tout problème budget à congo et matili souswe bambo balo baki kongwe kobunga te